Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa, mon pessina nyoso. Merci pour le bon mot. Yoyo ki kolela ya banana yo eh. Yoyo ki mitungisi ya banana yo eh. Yo moni papa si ya banana yo eh. Yo tineli biso. Yo tineli biso mosungi na yo. Papa Chico, Papa, Fondation Papa Chico, adieu soit là. Zamba Kumbama, Zamba Kumbama. Et où tu l'as monté, ma vraiment? Quand vous avez ma copain, vous l'avez. Proposa sous les belles pour les cabos. Pour ça, l'anglais Ali, maman, à bon bassin d'os. Papa, Papa,
bana ngai. Nakanisa kabino mingi. Tangu na sunga kabino upese lokote. Eta na motema vraiment. Amen. Amen. Nakanisa le loso ki mama na ngaza la ka. Nimira ngala tapi puta combien. Lelo kola nzamba zwaye apesa nga ba mama asika. Nazwa kabino ba mama na ngai. Amen. Lokola nga nazwa kabino ba mama na ngai. Bino bozwa nga lokola mwana na bino. Amen. Oyo azoya abe misa mwana. Akolonga te papa. Makala moto na mutuna. Mais ça, la bande de faux, on est ce qui va go. Nazo qui ne sunga, maman moko avait. Maman wana lobi, yaya wana a lobi ke. Nema kasi, likuta oyo, ou que sa ta maman moko kuna. Ce que maman go a fait, si likuta, wana likuta yo aujourd'hui. Est-ce que okoki ko tombo longo likolo te obonde la nzambe? Bandaka ko bonde la nzambe na yo, bona mama wana soka zaki na problème nzambe na yo, apese guérison, afongola ba porte, afongola ye. Tombo likuta na yo bonde la pona mama kontribue. Amen. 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 Atama tembele. Bona nakaka. Ya. Atama tembele kutobisa. Mama, soyi boyi ba mama misusu ya veve. Mukola simata tokobele la susu. Bo mobiliser bango. Kopesa kombo epa ya mama shika. Potoye ba soki boza combien. Pe koza mala mute. Tu es biloko, nous sommes abîmés à Zuté. Et comme tu as un homme, pour mon pneu soit casoua, et vous avez mal à tu es le nombre de bateaux, tu es un bango, tu es un peu. Ma couba l'obaka, y a mouke, y a un peu de cana. Y a mon aile que tout a yo, et quoi y a mouke de cotaka. Y a mouke, oh, tu sali, la geste, la charité. Ne ekotibino na ndisho. Amen. Ya munene peto kusala ngo lobi ndenge nzambe ya kupambola biso. Amen. Ba mama na nga. Amen. Tokomi na biso na suka. Poto weli sa ngonga na biso. Mama muka ngalo ba ngali kambo. Ngalo ba nini o? Mama di. Mama muka pia ngalo ba nikambo. Ogo ba nini mama teo kayo. Bon, merci na parole. Nga na leka awa. Nazaka na souci wa tesen. Tesen nga pasi. Problème te, na leka awa mingi na yo kaka. Keno papa shuka zala awa. Nazaka na souci wa na pandakala.
nga bifuna koma namuna papa chiko bon eu ka kya sunga ba vive nazaka na susi na kosala ah nga dinga fona travail nazaka na susi na banda kala bona zin firmier nga bitenga fona lukana travail na onje mu boyikaka bon ba betela nga lisolo ah pa petit cher na ngai na epeso ya koye ba ani mama ba jeremy alobite fondation chiko za ayuntu za la posa sala na onje azo kamba ba mama veve ba ofele ba tibeli nga bite na ukoma na ukoma comme ça na kuta na bango même ata papa chiko te même ata ba o ya zo sala na bango na laki na tawa na te po na laki musika na banda o mabale ku fa nga depuis 2021 na zanga na mambo ebele soutien za la ite mais non que papa chiko zo sunga zo sunga zo sunga nga bite po na koma ya mona na koma. Basi mon papa chiko ah ya kinde na sake fort na koma même matin mon sala pe na sala tipo e façon mon bal na nga ku fela ki e sala i passe nga bite so na mona papa chiko banda kala peut-être nga ku fate mais problème c'est na koma ka de mbala na nga libo so nde na ti matambi na nga ana pango na elo pe ape singa na sepel na mon makasi nzamba pambola azo sa butu ibele mokama na mokama merci. Nani swa ngalo ba? Na mali mama nga ba kusa pele. Merci papa. Merci, merci Tosepe na papa chiko makasi na oya sali. En tout cas nzamba mona ye amona ya mona ye akende liboso mbalasima aya lisusu kosunga susu ba mama likanisi oya zui ezala beni pa tata nzambe. Mungu amubariki amupatie bitu mingi juu ya atupati yake. Asante sana. Merci ya roloba mingi ezate. Nzambe azwa lokumu papa chiko akendeka liboso ndenga ye pona biso ba mama. Musala na ekoba kende liboso. Esuka kaka lelote. Ngie. Aba kisele kole kapo ezali bitumba meza tembe. Mendenga sali. Kolo ye salonge tumba. Aba kisa. Aba kisele di pambo dia eya ya koleka. Na komba nzambe onga na bondelaka na lobi na papa chiko na kela telamba bisika nyonti ya kokende nzeleza la pwelele
amona ye azongisa ebele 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 na oye siba yibi akei nzamba zongisa akomisa batu wana batu pamba liboso na ye po ya za mwana nzamba za ofera wite na libumu nanga tala obu ya zoka nisapona biso ba mama haka nisapona mama ya kendate biso ba mama biso yo nzamba azwa lukumu kembo masanzoli epese mela ye na onyonso oya sali merci azwa lukumu tala mamisu merci mama nzambi na pesi ni maboga nzambi papa oyo mwana nga na boti pamobana nga kufa bambula na bambula tekele bana mike na bokoli bana pasi nzambi yako pambula nga nako pasi maputa nzambi azwa lukumu ako tambula nzelani la zoke ni bako wa malamu mama ya mabete kimia kaka Mwala, awazumzibi lamba mwakwala mwase kuzaye loko ya gulia. Nzamba aja lukumu. Merci Seigneur. Merci beaucoup. Loba mwke. Papa na waloba nini ya ya. Napese kaka merci kwa nzambi na o ya sali. Nzambi na pambula ye. Nzambi ya kumisa ye penza. Nzala ya zo kende. Azala na nzambi pembeni. Eh mama. Zambia bakisi pashiko, abakisi merci. Zambia bomba bino na makila yisu. Timu kolo tokuta na bisisu tozala pena esengo. Merci.